Tomonaki bozalaki na Luanda Atlantico, tomoni qu'est-ce qui s'est, tomoni mambo eleki wana, tomoni bavideo ya ex patron, ya patron na bino aussi, soki tokoki obenga ye koko na bino, Maestro Fabregas, koseka bino par rapport ya mambo elekaki na Atlantico, bapiaka. Et puis tomoni ezongi lisusu na ngambu wana, baguerre wana to wana, bogérer yango ndenge nini? Déjà nasepeli nde obandi yango mpena bien. Obandi nanu, asekaki bino, après ezongi su na ngambu na bino. Parce que kozongisa sincère abongo par rapport à place racine na bino euti. Bato ba, en fait, nameka mpe koéclaircir un peu, c'est-à-dire patron na biso, monsieur Igbi na Filet, racine, c'est-à-dire soki tobi totanga généalogie na ye ya musique, hein? Auta loin, parce que bato nde bakoki kocomprendre makambo na oloba te, mpo ba chance, vu que Nzambe azalaka ordre, c'est-à-dire ordre aza ordonné te, mais aza ordre. Mpo chance, vu que Nzambe aza ordre, chance ya patron na biso elingaki sourire, eyaki kosourire kuna ke lampada na ye pene epeli na orchestre na bango ya kala. Naza mpenza awa mpenza tenga mpona kotanga baorchestre ya bato misusu. Par rapport à ntango oloba bakoko wana, c'est que s'il faut dire que ozala d'accord te na bato babaki bozala bakoko ya Fabregas. Non, nga biso toza na bakoko ebele. Oyoki te ke nauti bapa na biso, bakoko na biso tuka luji, patron ayemba ti abeta kuna na baprésident Robino Mundibu, badiego Milito, azalaka pa epai Héritier Watanabe, babeta kuna. Donc koko na biso banda kuna. Donc toza na bakoko ebele, bajugeaka motu de loin te. Nga nakutaki omona récemment grand homme, grand monsieur comme Samuel Eto, autaki mpe kobeta saboge na, je crois, soki ku moko na bainternet moko boye kunaka na Poto, nayebi te, oyebi yango no. Sikoyo ya noka ndenge moko, c'est-à-dire mutu nyonso, mutu na mutu azalaka na kanda na ye. Ntango mutu mosusu azalaka nyonso, opesi ekanda, réagir. Sikoyo baluka mpe baloba mpe ke non, asa papa na biso Samuel Eto asala ye so nde nini. Likambo ya bolingo na ngai, moto ayeba te. Mohamed Moleka, Chariti Moleka, moto ayeba te. Kuna place nayemba: bebe, bongisa bizaleli mpo tovanda, nazokoka te kokabolo na mbanda, mpo motema elingi yango nozonga nsima, mpo mona présence muno na kati ya motema na ngai. Merci na internautes tout bolanda biso partout dans le monde à travers votre chaîne d'actualité Concept TAC TV. Merci pour votre confiance, merci pour la fidélité. Continuez toujours de vous abonner massivement sur votre chaîne d'actualité Concept TAC TV. Vos commentaires, vos likes, ça me donne toujours la force de bien faire le travail. Ndenge kaka bozolingela. Merci infiniment. Na les Vikings Visuals derrière la caméra et au micro, c'est le vôtre Alex Ngandou, mwana Moulouba, les Benjamin de la presse et mwana ba mama, autrement dit, mwana Nzambe. Naza toujours wana pour nous servir bino na ba différents invités wapi tozolaka bino. Et aujourd'hui, nous allons parler de Messie Hugues Binafile Langreta, marteau piqueur, le maître de leur maître. So na se trompé te na kombo. Tokosola bongo masolo ya Binafile avec Signor Ndombe, wapi aza mpe parmi banominé ya Culture Award. Culture Award ezali kaka nde tomona bandeko na biso bafrima basalaka baorganisation na bango. Culture Award eza mpe organisation ya bana mboka ya Congo. Signora Ndombe aza mpe parmi banominé. Tokosola mpe parce que eza faire partir na carrière na ye. Donc parmi bato baza nominé, bameilleur artiste oyo bazoévolue na bagroupe ya bato, tomoni bongo l'artiste Signora Ndombe aza mpe nominé. Tokosolola mpe na ye, toyeba badetail ya mambo ebele, ndenge nini azalaki nominé, c'est par rapport à quoi, qu'est-ce qu'il a fait, tout ça tokosolola bongo. Là, je profite pour dire un grand merci à mama Fi, mama Masolo ya papa Audace Milandu. Un grand merci à toi, mama Ate, donc un espace kitoko ya La Suédoise na Limete, avenue Vénus numéro 30. Espace La Suédoise, 4 mois kitoko mpona kose divertir, kose détendre. La Suédoise eza 4 mois kitoko na Limete. Résidentiel, avenue Venise numéro 30. Merci infiniment, mon vieux Patrick Trifazé, courant à Chine, 32 ans de pouvoir. Un grand merci à toi, l'ingénieur Dominique Yalanda, depuis Luanda, mon papa Azotala Bisola. Je vois directement Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Moto moko bien. Pourquoi pas dire un grand merci à le jeune boss, le fils du pays, Apacha Moupe, moi la maman Linda. Je pense l'introduction quand il y a un bino, toza bona Senior Ndombe, l'artiste, le technicien. Ah, les techniciens. Tout sur l'année parce que c'est le péton depuis tout côté 2023 oyo. L'artiste est pas mon ami vraiment té na ba séance répétitive. Il y a bin affilé, mais c'est les chanteurs Langreta. Amonani pourquoi alongwe aza kaka to solon kaka bo découvrir ba vérité tout cas la émission Olivier King sur toi-même langage fongola nga na solo déjà l'invité na ngai Senior Ndombe. Bonjour, bonne année. Bonjour, merci à vous autant et bonne année na baboni nyonso ya Concept Touch. Ekoma déjà chaîne na biso, donc voilà. Bonne année na baboni nyonso, bonne année na maman na biso, patronne na biso et puis na patron ya chaîne na biso. Et bonne année surtout na grand maître Nostradamus Ndrangheta, garçon de qualité, moi je l'appelle l'actualité du jour, mon patron, Buna Filé. Bonne année encore une fois. Mouni, papa botama na janvier. Donc, il est donc le 1er janvier, Betty, papa botami. Donc, bonne année na ye, bonne année na ba adorateur, nous sommes adoratrices, et puis ba gagnant, tout bonne année, on est vraiment ensemble. C'est le vôtre, Seigneur Ndombe, merci. Voilà, Seigneur Ndombe, santé déjà. Déjà, ça va, sauf que nautaki un peu moins ko bela vraiment. Mais sinon, maintenant, là, ça va, preuve, nazongeli boulot. Oyo kutanga vraiment en pleine répétition, vu que Moussala, déjà, na sengi et puis na sa no émission, donc voilà. Parce que déjà, c'est là, mais qu'il faut, hein, parce que janvier, mobimba, to attendre déjà vers fin janvier, sinon, au moins, on a une répétition. Déjà, c'est là, ba tebele, ba boula qui, sinon, rappelle déjà départ na ye. Mais, ba la biso, ba adorateur, ba adoratrice, ba gagnant, ba gagnante, ok, expliquer, ba, on qu'est-ce qui s'est passé par rapport à l'absence na yo, parce que, oui, si, biso, maman malade, est-ce que c'est pas malade ou est-ce que maman qui s'est Non, non. Maman, les gars, c'est ndeni na parlé na biso moko. Donc, ils ont santé boujaki, vu que balobaka la santé n'a pas de prix, et senga ki nazo mona senga nazo moto mo ya repos na se faire soigner, et puis voilà, maintenant là je crois na zongeli nzamba sali pina loboko, et na pensé maman avec la docteur nanga, docteur Ben, centre de santé et maternité Atlantis. Merci pour tout mon docteur, bana tu ya UPN partout Ngaliema, tout encourage moni, non seulement ba jeune ba vieux to yebaki ba papa na biso ba docteur ba kala kala bino boko yeba ba komo moi trop, mais lelo moni pena que non jeune asali hôpital na ye, mais non seulement azo traiter nanu mbongo na, après c'est-à-dire mbongo ezo après guérison. Merci encore une fois pour tout, docteur Ben, merci pour tout. Na kati ya Verkis wana na UPN, précisément na Verkis, na quartier ya papa na biso pe ya son nom VV Center, Verkis kia mwangana, quartier na ye mona ba, na ba UPN kuna ezaka Verkis. Bana tu ya UPN, bana Ngaliema bayebi kuna, centre de santé et maternité Atlantis. Merci pour tout, docteur Ben. Azaki vraiment landelaki ba traitement nanga correctement et à Nzambe pe na bolingo na sali ke na se rétablir. Voilà pourquoi na zongeli boulot. Merci beaucoup. Na bato nyonso oyo ba soutenaki nga pe na moment ba malade, bino pe bo encourageaki, tout ba message à bien et puis voilà. Et maintenant là, tobandi. Voilà, mais là, tobandi là, on a profité déjà la peso sous bah, joyeux anniversaire, hein. Parce que tous les cas déjà, je crois, bah, les 24, hein, sur les 24, les 25, na bosali. Ouais, déjà, le 24 janvier, ezalaki jour na botamaki, date d'anniversaire nanga. Merci na bato tout ba souhaitaki nga, surtout un grand merci na Ursule Diasunda au numéro 1. Merci pour tout Ursule Diasunda au numéro 1. Ye moko ayebi place aza, bato pe bayebi bino pe boyebi pourquoi je dis ça. Merci pour tout, elle était là toujours, prête, ça azalaki pena prête, mutu na ye azalaki pena pene pene, ça m'avait vraiment touché komona mutu a continuer toujours kozala pembeni ya mutu na ye. Merci pour tout na bato ba encourageaki Seigneur Ndombe, ba Merveille Mapangala, le buteur de la prolongation. Merci pour tout na bato nyonso ba pensaki, donc voilà, on est vraiment ensemble. Voilà, merci beaucoup, on est déjà ensemble. Tobeta masolo ya actualité, parce que problème jusque là eza toujours na actualité, ezobeta partout. Toleka so totali na bahit ou même bato ya bapage, baréseau sociaux, batiaka toujours problème. Tu te dis quoi ntango omonaka toujours problème eza à la page? Qu'est-ce que tu te dis par rapport mpe ya vocal oyo otia na kati? Déjà, namonaka nano miracle ya Nzambe et en plus namonaka susu savoir faire ya patron na nga, monsieur Egbu na File, parce que na mokili oyo ya bagrand nzoko, ndeti bapapa na biso le Quadra Koraman, ndeti ba, excusez, bapapa na biso ba le roi de la forêt, bapapa na biso baJB Mpiana, bapapa na biso, voilà, bakoko na biso wana nyonso, le roi de la forêt, bakoko na biso baFally Ipupa, baFerre Chair de Poule, Héritier Watanabe Goga. Donc komona sikoyo na monde na bango e jeune Congolais moko mpe akoti banda abeta eloko neti lelo aomata kaka. Donc elakisanga vraiment savoir faire ya artiste. Et en plus nazo kumisa encore Nzambe mpo nazonga vite na question, parce que nga nazala mpe naza moko ya moto ya musicien oyo aintervenaki na chanson oyo eza ya succès ti lelo, Problème ya love. Donc voilà. Voilà, Problème ya love. Aujourd'hui là, par rapport ya actualité, Problème ya love, ndenge ezopusana et tout le monde déjà, ndenge na banda nanosaki déjà na annonce na ngai ya émission, nde bandeko na biso bafrima, tomonaka bafrima, bamapower, baorganisation ebele esalaka oyo bapesa bato batrophée. Seigneur Ndombe, ozali nominé na Culture Award. Oya okuta bato ebele, ozala bachef nano baorchestre ke omonaki banomine o Culture parmi bameilleur artiste oyo bazoévolue na bagroupe ya Culture Award. Esalo nde? Déjà, nakoki répondre kaka nde mo nde ekozala même réponse ya réponse mo nauti orépondre sikoyo awa. Naomona yango, naomona miracle ya Nzambe. Vraiment ezosalanga bien, parce que nga nazotravaille mpona makambo ya boye nde, parce que nakozela, je m'attendais à ça, batrophée wana. Étant qu'artiste, étant que travailleur, une personne oyo nazo réfléchir na ndima kosala mosala na nga nde musique, naza kos'attendre na nyonso wana. Donc ekamwisa na nga te na ntongo bacontactaki nga na bamembre. Napesi mba moko kulutu na nga, notre vieux TKM, napesi ye mbote, na bamembre tout ya Culture Award DRC. To bacontactaki nga pour me dire que naza nominé, nalobaki na Nzambe merci, ebandi. Voilà. Mais naza, sentiment na nga ezalaki kaka ya joie mpo na so travaille nde mpo nango. Donc esali nga so ndeni te, mais nayebaki kaka que je travaille pour ça. Donc voilà. Alors, par rapport à les gens qui disent qu'il y a des trophées, wana misusu ezalanga ya bamafios, ya bacoopération, yo soki olobi ke oza nominé, bacontactaki yo directement sans que yo moko oleka peut-être osollicité baoke ndeni botianga mpe kuna, qu'est-ce que toki retenir par rapport wana? Parce que na bato ebele baleka, ah, batrophée wana, omoni, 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 parce que tu n'es pas seul. Oza yo Ilunga ya Ferre Gola et puis na, si je me trompe pas, c'est Miyembe ya Héritier Watanabe. Est ce que eza mpe ka bacoopération ou eza mpenza quelque chose oyo bomérite yango? On dirait nga mpe nazalaka parmi bato oyo baoloba, ah, bazwi ye, ah, seka coopéré. Sikoyo ekomeli nga, donc nazalaki na comprendre, ah, donc voilà, bayokaki. Et en plus là toza na bakiti na terrain, baovote, bavote de bandaki bake mpena na terrain, baoyeba nde nini, nani mpena aza na terrain. Azalaki mpe aza na ne depuis 2022, c'est-à-dire catégorie na biso eza ya prix de l'artiste, c'est-à-dire cela veut dire artiste musicien oyo azwa koévolue na kati ya groupe ya moto oyo apesaki vraiment makambo na langage kinois ndenge na année 2022 jusque là. Donc voilà, na ngai nazalaki surpris, naza nominé. Donc natiki na retire mpena bamakanisi wana ezalaki mpena ke nyonso basélectionne motu baomonaka, natika ke no asololaki mpo vieux na biso TKM déjà aza vieux, nakutani na ye, bana yebani, tosali même pas 3 mois ya connaissance, hein. Tozali connaissance moko approfondie mpe te, mpo tokutanaka mingimingi na baémission, vous voyez, na bachaîne nde ezala kaka tokutanaka, vieux bonjour, bonjour, ah petit frère, ça va, ça va mon vieux, ah, ça va, courage, nde ezala kaka. Soki vraiment, soki pene ezalaki mpena keno ba esengaki mwa eloko, on dirait bato mpena oyo, soki nga napesaki, so esengaka bongo, seke bato oyo baza mpe kaka na baorchestre, bato oyo bakopesa mieux ke nga baza. Bapesa mieux ke yo par rapport à quoi? Par rapport ya. Ya tricherie quoi, c'est-à-dire napesi yo ntango mosusu téléphone mpo bonomine nga ndenge outi kotuna question, non? Donc pour dire que eza or ezalaka nango bongo te, parce que biso mpe tobaopense nango, tobaopense kaka se banomine motu seke boye. Voilà pourquoi nauti oloba awa ke na retire. Napesi mbote nano na bato mpe oyo bazokoencourage nga makasi na makambo, bazovote, bazosensibilize bato mpo bavote nga comme lui-même ngabengaki corps présidentiel, mon vieux Adonis Tshisekedi CNSS. Merci pour tout, mon président Adonis Tshisekedi. Ye azalaka bongo na mon vieux Trésor Kwete Jumna Club. Mon vieux Trésor Kwete Jumna Club, on est toujours ensemble. Bo continuer toujours ko sensibiliser bato pour tozwa eloko wana, voilà. Kozwa eloko wana par rapport à mouvement wana, bachef okuta ti ozalaki nominé wana, ça n'a pas créé un peu de problème na kati ya mouvement, peut-être mo bahaine moko? Je ne pense pas, parce que nazwi jusque là bafélicitation, nazwi félicitation ya directeur na biso Dertin Sasa, nazwi félicitation ya l'homme selon le cœur du boss Arnaud Wambi, nazwi félicitation ya Marco Mopanzi Sango. Pour être vrai, nazwi jusque là félicitation ya Nuance Patrick, napesi ye mpe mbote, ya frère na nga oyo uta kokutanga mpe na ye wana, Anthony, afélicité frère na ye Signor Ando, mes collègues na ye. Et puis voilà, je ne suis pas sûr. Biso mpena na kati na clan na biso, bamakambo wana ezalaka te, parce que non seulement nga motu naza nominé, voire même chanson na biso Problème mpe eza nominé, voire même événement na biso mpe ya showbase eza nominé. Vous voyez, donc toza lokola, c'est-à-dire baproduit ya monsieur Igbi na File, toza lokola ngai Signor Andombe, chanson Problème na événement wana ya showbase. Soki sikoyo bosepeli te na Signor Andombe, seke mpe fo bosepela te na Problème, bosepela mpe te na show. Donc biso mpe na makambo wana ezalaka te. Donc message vraiment, ntongo bayokaki yango, vu nazalaki na hôpital ntongo bacontactaki nga landa batraitement, et puis natindi mpe na groupe ke naza nominé, puis bato oyo natangi wana babandaki koencourage, babandaki kofélicité, et puis voilà. Voilà, merci beaucoup, Signor Andombe. Avant to évoluer, tosepela lokwa toza na yo, bato peut-être mosusu oyo bokoki découvrir yo aujourd'hui là, to découvrir quelques talents cachés ya Signor Andombe à travers ta belle voix. Voilà, nauta na séparation, ndenge kaka nabandaka, nabanda na mamiso na nga epesi mboka mobimba mawa, mesali ata pasi te, yosela ngai dia sunda kokanga motema te, noki okoya komemanga mbo bebe nsima na yo wa cimetière efongoleli ngai maboko, ekomi obenda nzoto moto lokola emebendaka ebende. Joela Diwa, Sheki Diawa, CG Silulu, motoa mayele na biso. Voilà, wana ezalaki na séparation, place patron ayemba, toyemba yo moko obebisi mibeko ya bolingo, napesaki yo motema, omonaki ngai yuma, lelo oyo ozolela nga naza te, lelo oyo ozolela nga si nakoma ya moto, Gotie yo ozolela nga naza te, tuba yo ozolela nga si nakoma ya moto. Après wana toyembala moko na Problème, bato mpasa yemba nazomeka koboya yo, me basouvenir ezobendanga kaka, bolamu elekaki ebele, nazobanga mpe kolinga moto mosusu, nango mosusu nakozwa oyo aleki yo na mabe, na préféré nabongisa nzete na ngai etengami, kende lula nzete nayebi te koki kobota mbuma bololo. Moto nyonso aza na problème ya love, papa na mama baza na problème mpe ya love, tata mwasi aza na problème mpe ya love, nakei panoko nakuti problème ya love, yango nabombi likambo na ngai, likambo ya bolingo na ngai moto ayeba te. Mohamed Moleka, Chariti Moleka, moto ayeba te. Kuna place nayemba bebe bongisa bizaleli mpo tovanda, nazokoka te koka bolo na mbanda, mpo motema elingi yango nozonga nsima, mpo mona présence muno na kati ya motema na ngai. Merveille Mapangala, Jules Somao le sauveur, Merveille Mapangala, Somao Gile, Ambrosio le pétrolier, Patrick Wale, Yves Mubanga. Voilà, eza na 2022, yango esaliki naza nominé quoi, c'est un peu ça. Mais par rapport à vocal wana, bebe bongisa bizalisi. Oyemba yango par rapport ani ya bacirconstance okutana nango ya mosusu, mo bachoc, baku moko to nayebi te. Oyemba yango par rapport à quoi? Déjà naza mutu, ntango patron ayembi déjà préféré abongisa nzete na yo wana etengami. Nga sikoyo faut na raisonner bien, napesa conseil, bato babongisaka bizaleli, non seulement na love, même na société. Omoni yo, même patron na yo, soki aza bizalela bien te, bovanda te. Lokola toza baéducateur ya masse, topréféraka vraiment koéduquer masse vraiment, c'est-à-dire kosalela vraiment vrai sens wana ya mot, ocomprendre, ya koéduquer masse mpo voilà quoi. Donc nasalelaki kaka sens wana ya éducateur ya masse mpona kopesa conseil, bato babongisa bizaleli. Yo na réalisateur na biso, soki moko na bino bizaleli eza bien te, bovanda te. Donc vocal na nga wana vraiment ekotaki mpena bacouche ebele quoi, na bolingo, bizaleli vraiment, c'est-à-dire mpo motema elingi yango, naozonga nsima mpo mona présence wana ya love, ya amour no na kati ya motema nanga, tu vois. C'est-à-dire patron abe aluka boyo, me basouvenir nga sikoyo nabi mpo motema elingi yango, naozonga nsima mpo monaki je t'aime, c'est-à-dire présence wana ya amour na kati ya motema no. Yango wana faut obongisa kaka bizaleli. Donc voilà, na eza nango ni bachoc, eza problème te, ya kaka no na éduquer kaka masse, voilà. Voilà, merci beaucoup. Sinon, topusana vraiment, tokende mpe na mwa vite fait mpe, parce que namoni apparemment baosignale nga na bato baotya bacommentaire, on dirait nazobercer yo mpe mwa trop. Ngai mpe motu moko batindika tindika quoi, so natindiki te, ce qui veut dire on dirait na bercer yo. Tomonaki bozalaki na Lwanda Atlantico, tomoni qu'est-ce qui s'est, tomoni mambo eleki wana, tomoni bavideo ya ex patron ya patron na bino aussi, so tokoki obenga ye koko na bino, Maestro Fabrigas, koseka bino par rapport ya mambo elekaki na Atlantico, bapiaka. Et puis tomoni ezongi lisusu na ngambu wana, baguerre wana to wana, bogérer yango ndenge nini, bino mo nde bofanda bo? Déjà nasepeli nde obandi yango mpena bien. Obandi nanu asekaki bino, après ezongi su na ngambu na bino. Parce que bokozongisa sincère à bongo par rapport à place racine na bino euti. Non, bato ba, en fait nameka mpe koéclaircir un peu, c'est-à-dire patron na biso monsieur Igbi na filet racine, c'est-à-dire so tobi totanga généalogie na ye ya musique, hein? Auta loin, papa na biso batutu Kaluji, bakoko na biso wana abeta kuna, bakoko na biso Ferre Gola, malgré azwaka espace te. Bapatron ayemba na bafrère, bapapa na biso kala ba 2000 ans, so 2001, 2002 boye déjà patron akotaka ndiaye na bamusique wana religieuse. Et puis voilà, bavoyage mpe, bakenda mpe babraza na musique ka wana. Donc awuta déjà kuna, c'est-à-dire eza mpena singa molai. Bakoko na biso nyonso wana, bakoko na biso Tutu Kaluji, koko na biso Ferre Gola, parce que arrêté naka patron. Donc eza nango kutu pas chose grave, pas grande chose. So omoni ke non, toza na biso na bakoko ebele, mais moko asali bongo. Donc seke ngai lokola naza motu ya bien, na otala na nga bato oyo basalela bango bongo te. Par rapport à ntango olobamba bakoko wana, c'est que s'il faut dire que ozala d'accord te na bato babaki bozala bakoko ya Fabrigas? Non, nga biso toza na bakoko ebele. Oyoki te ke nauti pa bapapa na biso, bakoko na biso Tutuka Luji. Patron ayemba ti abeta kuna na baprésident Robino Mundibu, Badiego Milito, azalaka pa epa Héritier Watanabe, babeta kuna. Donc koko na biso banda kuna. Donc toza na bakoko ebele, parce que bato nde bakoki kocomprendre makambo na oloba te, mpo chance, vu que Nzambe azalaka ordre, c'est-à-dire ordre aza ordonné te, mais aza ordre. Vous voyez, soki Nzambe asalaki ke mbongo oyo ozoluka lundi, ozwa yango dimanche, ata ose sacrifier lelo lundi ndenge nini, ozwa mbongo ya Nzambe apusa ngo te, mais aosala en sorte que olala nzala te mardi, mercredi na bame. Mbongo oyo nde wana oluka, ye ayebaki lokola tiaki ozwa yango dimanche, ozwa yango kaka dimanche, tu vois un peu. Donc bato bakocomprendre makambo na oloba te, mpo chance, vu que Nzambe aza ordre, chance ya patron na biso elingaki sourire, eyaki kosourire kuna ke lampada na ye pene epeli na orchestre na bango ya kala. Naza mpenza awa mpenza tenga mpona kotanga baorchestre ya bato misusu. Na orchestre na bango, orchestre ya bapatron ya kala, chance nde ntongo esourire kuna. Après. Nzambe natambwisi ye lokola Nzambe azalaka ordre, ayebaki reculer devant koya, positionnement koya, baproblème ekobetama. Après lelo mpe détermination ezoya. Donc voilà, Nzambe azala mpe na bon. Voilà, Nzambe azalaka bongo. Aujourd'hui là, déjà traite votre patron que artiste mo immature par rapport à bamoto tomonaka ya mosusu en plein concert kobenga na un fan, un fanatique. Bato ebele oza motu nga naloba baquestion, omoni baquestion na tuno eza na bato mosusu bazwaka chance omona bino te. Peut-être bazalaka na babiso, bazalaka na balevi King Vision, bazalaka vraiment na barins mu ya maestro Lay Vampire te. So boza na bato na botuna, bosolola boye. Bato ebele batraitaka bina file orgueilleux, immature, impoli, donc na batraitement tout oyo batraita bina file. Sikoyo na ngambu na bino bamusicien, bomona babiloko wana, parce que mpe moto wana téléphone, je crois, omona na baréseaux sociaux bapublication, bato ebele ya bagenre na bagenre, ndenge ekendaka, bogéra yango nde? Bajugeaka motu de loin te. Nga nakutaki komona récemment grand homme, grand monsieur comme Samuel Eto autaki mpe kobeta saboge na, je crois, soki ku moko na bainternaute moko boye kunaka na poto. Nayebi te, oyebi yango no? Sikoyo ya naoka ndenge moko, c'est-à-dire mutu nyonso, mutu na mutu azalaka na kanda na ye. Ntango mutu mosusu azalaka nyonso, opesi ekanda, réagir. Sikoyo baluka mpe baloba mpe ke non, papa na biso Samuel Eto asala ye so nde nini. Omoni déjà, mpo na réponse wana, eza nango kaka bayebi patron bien te. Donc bamonaki na mosika, vu que makambo oyo patron na biso asalaka, bamona yango te na musique ya Congo. Yango baomona on dirait aza ye moko moto asala makambo ya bongo, ezosala ke basurnomme bakombo wana, voyez. Mais déjà biso moko na bamusicien, parce que biso touti bapale pale pene orchestre ya mutu te, mais oye pene orchestre mpo komi ozwa mpe encadrement. Et puis voilà, bamusicien oyo babetabeta na baorchestre misusu oyo toza na bango kuna, baloba na biso, bato touta na bango, balobaka langage moko elobama entre nous: ay, bosambelaka Nzambe na modèle ya président na biso, mpo baprésident misusu. Donc c'est un bon et c'est un vrai surtout, ouais. Donc c'est vraiment ça, c'est vraiment ça. C'est un bon, mais tokoki badépart te na bamouvement, parce que place oyo moto aza bon eya pasi mpo tomona badépart nde tomona badépart mpe na orchestre esalami quand même, signora. Bono yo mona moto akufi na ndako ya docteur te? Namona moto akufi na ndako ya docteur te, ya médecin moko mpena directeur ya hôpital moko ya monene. Non, bomona te, c'est normal, badépart eza normal. Motu na moto aza na bavision na ye. Motu mosusu alingaka mpe te ntango mosusu baloba, bareproche ye na eloko, vous voyez. So reproche, asiliki na ye, elingi oloba te ke non, bino boza so babon te, to patron na bino aza bon te, to bachef baza baincompétent, bazosala mosala bien te. Cela ne veut pas dire que voilà bongo, parce que même na ndako ya médecin général ya hôpital ya monene, tomona bamort, omoni mpe moto akufi na ye, c'est normal. Déjà napesi encore mbote na l'homme de plusieurs satans cachés, papa na Nathan et Shakira Makanda, maître Tigre Makanda, l'homme de plusieurs satans cachés, je l'affirme. Yaza na France, na kati ya Lille. C'est-à-dire maître moko boye asola bien, maître moko abangaka Nzambe, maître moko azalaka vrai. C'est-à-dire maître, ntango bamaître ya makofi, ya basabo, banini, sportif moko éduqué. Ye azalaka na Mani Pentagone, assistant professionnel na kati ya bafrance wana. Bayebi makambo na oloba. Donc famille Luseke mobimba, administration internationale, royaume stratégique, mon papa Coco Mansusu, maître Ozuken, triple brassard, président Liboma, entre nous, napesi vraiment bambote. Donc patron na biso azalaka vrai. Quand est-ce tokozwa disque ya sika oyo ezobima? Tozela mpona mwani? Déjà, je crois na mois de mars bapeuple ezala servi biloko na bango, parce que biloko na biso ezalaka ya peuple, ezalaka ya peuple. Makambo ya bien eza, baosepela na bango. Badisque mpe eza ebele na marché, bagrande nzoko babwaki mpe. Mais ntango patron abimaki na reculer devant, banzoko bazalaki, non, banzoko bazalaki ebele kutu na Thérèse Avid ndeni. Thérèse Avid, eloko ezali. Succès wana nde esalaki ekanisi soki biloko ezalaki te. Wa succès wana esalaki ekanisi soki biloko ezalaki te. Mais c'est Igbi na filet acomprena peuple, ayebi tactique de jeu, ayebi temps de jeu, ayebi terrain. Yango tolobaka. Notre musique, c'est la musique du peuple, vous voyez. Donc peuple kala mingi te eza servi na nourriture nango, c'est na plan préféré nango, quoi. Donc voilà. Mais par rapport à badisque ebimi mpe, signora, par rapport à badisque to na Formule 7 na marché, balle de match ya Papa Chéri, Formule 7 ya Fally Ipupa, balle de match ya Papa Chéri, légende ya monsieur l'ambassadeur culturel Koffi Olomide, nayebi te taki artiste ya musicien, nayebi te badisque nini mpe omona mpe ke oui, oyo mpenza c'est bon na marché, parce que moto otambolaka mpe, okota mpe baréseaux sociaux, omona par rapport à évolution, disque nini selon yo oyo ezochapeauter non pour le moment? Bo bakomona otangi mpena badisque na bango na Congo oyo echapeauter te, osapoti kosala foi, otangi bakombo mo boye da bakombo na bango ya pamba déjà esala succès. Oh, nayebi biso vérité ke no bakombo bato otangi de esala succès yango mokombo ya pamba. Sikoyo disque na bango sikoyo, motu ndati Papa Chéri, moto pamba, me ya pamba pamba te. Ezwa sikoyo na kombo bato ebele bakoma bato pamba, bato pamba. Donc nzembo no kombo pamba esala succès. Sikoyo asali nzembo ni album na ye balle de match. Sikoyo motu ndati Quadra Koraman, Nzambe, ah, oza foi, album na bango ezomarche correctement, balbum tout ezokende bien. Mais bato baobenga Formule 7 train, babenga yango train vraiment na kati ya rail etambola, baozwa baballe de match na balégende wana lokwa bavelo na ba 207. Eza par rapport ya bato oyo okutana na bango. So tobi totambola bien, oyoka mpe bato mosusu balobaki non, balle de match eza mwa, bato mosusu balobaki non, légende eza. Donc bato nyonso baza ba grand homme na musique na biso ya Congo. Donc bilo na bango nandimi kutu te soki makanisi ekosa ndeni ya naloba neti ndeni. Voilà, merci beaucoup, Seigneur. Qui est vraiment vers la fin 2023. Oh, déjà, Boum Samso dit qu'est-ce que tu espérais, tous là-bas, les adorateurs, la stade de Martyr, parce que ces derniers temps, tokomi trop na baaffaire stade de Martyr, tozela bino mpe na stade de Martyr ou baprojet mosusu ezali eza no caché okoma? Te, nayoka patron aloba sikoyo te. Kasi sikoyo te. Kasi biso moko toyebi na peuple ezela nango nao, ezela nango nanu. Patron alobaki na peuple sikoyo nanu te. Et en plus bauta kobeta stade de Martyr. Azalaki invité, azalaki. Bo ayemba nzembo ya nani? Azalaki invité, non? Na atiaki micro boye, moto nyonso aza na problème, love public auti kobeta yango déjà. Azalaki invité, signor. Invité eza problème te, nauti kobeta yango, kasi ezalaki invité wapi? Invité na concert nde tomoni bamillion après bazala. Wapi, wapi? Stade de Martyr. Kasi bosikoda. Concert ya bina file to concert? Ezali nzembo ya nani? Ntango oloba beta stade de Martyr, elakisi? Elakisi ke non, mpo na ya clan na biso baadorateur eza patron alobaki bazela nanu. Et pourtant patron auti oloba na émission monga na beti nanga ya stade, aloba na biso nga na beti nanga ya stade, pour le reste bozela. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup, signora. To vers la fin, il faut tout kokende pene osala mosala, to courir derrière le temps. Bato baretenir nini na passage na yo, badédicace na yo rapidement, tokabona? Voilà, toza na studio, mon vieux José Maleso, merci pour tout. Mon vieux Jacques Belessi, FMI, merci pour tout. Mon vieux le pétrolier Diego Kiengebeni, bana tout ya Luanda, Soleil Bafosset, merci pour tout. Bavrai soldat ya Signora Ndombe, Joël Kitenge, Bossa Planète, leader Bwana de Wambo, Chico Gaucher, Chiquito Galliano, Boss Manda Visor, merci pour tout. Signora Ndombe baza na studio, nayokai basango moko boye, mais Signora Ndombe toza na studio, toujours préparer toujours album na biso, l'album du peuple, la musique du peuple. Kala mingi te peuple kozala servi. Et je dis comme ça un grand merci à celui qu'on appelle le boss Tango Konko, le patron d'une très grande agence, une agence pas comme les autres, Kimbacom. Ça dit, faut sentir qui professionnalisme et puis organisation et agence wana, agence Kimbacom, une agence pas comme les autres, avec lui-même le boss Tango Konko. Toujours merci pour tout mon papa, papa social, loboko elesaka bakataka te, loboko epesaka bakataka te. Mon boss Tango Kunku, merci pour tout. Merci na bajon tout ya Kimbacom, merci na bajon tout ya Flat Hotel Kimia, c'est-à-dire Kinshasa na kati ya Kwilungongo. On est na pensée na. Na bana ya Kwilungongo, place boss Tango Kunku asalela bango eloko moko ya kitoko, référence moko ya kitoko, Flat Hotel Kimia. Na pensé na bagens tout ya Flat Hotel Kimia, Signor Ndombe le vôtre, on est vraiment ensemble. Merci pour tout. Merci na maître Tigre Makanda, l'homme de plusieurs satans cachés, Manu Pentagone, Elva Mizidi, assistant personnel, maître Golba, bavrai soldat ya Signor Ndombe, Fiston Makiese, Aigle, Glodine Tava, Tika Kis, bana tu ya Angola, bana tu ya Luanda, Yves Mubanga, président Massacre, délégué du swag, ba DJ Mobutu, ba DJ Peggy, Signor Ndombe na bino yeyo. Voilà. Voilà, merci beaucoup Signor pour le temps. Merci à tout. Oh, vraiment, bazui temps na biso là, j'ai dit un grand merci à les Vikings Visois qui derrière la caméra, celle qu'Alex Ngandou, na Signor Ndombe les techniciens, tout compte vraiment na ba parler na bino. Un grand merci à maman fille, maman Masolo, ya papa Odas Milandou, maman AT, ba bon séjour na Katakin. Donc merci n'est-ce pas kitoko ya la Suédoise na avenue Venise, 7e rue résidentielle, numéro 30. Merci infiniment Patrick Trifazé, courant à Chine, Olivier Nzingiti, Sobo qui na disque to na problème. Yebisa Patrick Trifazé, Signor Ndomba lobaki, ozalaka ve na ye. Elobani kaka bongo. Te, elobani kaka bongo, comprendre. Te, Signor Ndomba baka obenga te, maloba na yebisa yo kaka kino, yo ozalaka ve na ye. Déjà fana lakisa bato comment voter parce que naza nominé na Culture Award. Donc voilà, vite fait, pour me voter, ba catégorie eza 46 catégories. Botali wana, vote voter catégorie moko eza vote no kozala validé te. Et pour na vote no ezala validé, faut voter plus ou moins na 10 à 10 mata. Ba catégorie il faut toucher ba catégorie ebele pour vote no ezala validé. Voter pour moi na catégorie na biso, toza na 18e catégorie. Lokwa toza na 18e catégorie, toza 3 nominés na catégorie nanga, catégorie prix de l'artiste. Toza wana, nga naza 3e na ndenge batie classement, eza A, B, C. Donc nga naza na C. Donc soki otouché catégorie na biso, eza 18e catégorie. Donc soki otie 18 déjà, ba comprendre catégorie nini o touché. Soki otie bar, otie C, ba comprendre artiste nini o voté. Donc c'est simple, na numéro ya baagent ya organisation. Soki baza na banuméro wana te, bato mosusu mpe bazwi chance te ya omona peut-être bafiche, contacte moi mpona lakisa bino comment bokovote vraiment calmement. Mpona baprécision, au numéro plus 243 81 091 01 61. C'est le votre Signor Ndombe, mwana ya monsieur Hugues Bunafile. Merci pour tout à celui qu'on appelle l'article 15, mon vieux Papi Matadi, merci, on est toujours ensemble. Bana tu à Upen, Kasavubu, partout dans le monde, Signor Ndombe na bino yo. Merci. Voilà, là je dis j'ai un grand merci à mon vieux Guilhem Lucine, papa na Guilhem na kati ya Cape Town, Aimé Bambongo na Californie, Henri Bakou TGV na Californie, Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe, Mama la Maila Onia, Motema président William Ikona, donc boye ya mwana Nzambe kala mingi te, donc la Suprême FM, Fanfa Marinunga. Là où se pose le cœur de l'homme, Fafa Marinunga FM, la Suprême, babenga ngo boye ya mwana Nzambe bakala trop te. Libanga suki ezalaki kayo, on se retrouve à la prochaine, bye.